Et ça, je l'ai dit clair et net. Moi, la personne qui s'attaque à ma famille, il va le payer. Obligé. Le loté lobité, je ne suis pas hypocrite comme les artistes qui viennent. Fali, vous va me mettre à la tribunal, hein. Mais si comme il tourne, on a mon frère, mais ma famille à la tribunal. Nini. Oui, bien, t'es. T'es. On a la banque, t'es. Bandela. Personne n'a marqué aussi, mais on a ça, on a ADN. Pour comme ce qu'on a ADN, faut tout avoir ADN. Pour avoir sa place. Bonjour à tout le monde, les gens qui ont été Gilmas, Maître Djora, en tout cas, on a pèsé tout bamboté. Bamboté, na bamboté. Combat entre Fali Poupa et Ferregola. Il faut aussi la éthique dans le système de combat et de guerre loyale. Si tu as un combat, tu as une famille qui a un combat. Pour le combat sur Internet, tu as gagné un combat. Tu n'as jamais gagné un combat sur Internet. Awa, ba emisyo ebele fali oza kolo ba bilobela, lelo naza ko bimisela yo ba bilobela na yo. Bilobela liboso, okuta nakina ba kronifati na yo, ba oyo futaka mingi mingi ba kronifali, ba Frank, zaki ba soki ba nani, ba demer, ba tuwana, ba peti peti wana, ba mikala na wana, uwebisaki ba oza kolo ba ete, ba video za kutuwana na china, uti kochiango, muta ko sakana na fami na yo, oko sa charge na ye, to utari akofuta olobi okosa charger na ye yurika lenga za koloba pona famille na yo yurika lenga chaque jour aza kotambola aza kolobela mwana na ye aza kolobela mwana na ye chaque jour tilelo oyos osalie nini osalie nini aza na France yo poza na France wana bino nyo stamu na Paris kutu osalie likambo nini makelele ya pamba ba intimidation oye ezana tina te yango bino ba banani ba wangi banani ba wangila na bisa ka bino toujours boza dans les mauvais boza dans les mauvais boza la taneti ba bagolois bagolois na bisa ka bino nini intimidation esala ka eloko te intimidation lukuta yurika lenga za wana bangonyo so na France asalie nini o mutako sasha akosakana na famille nanga ko sacharger na e kalenga za wana Simba eto yoka yona nto yoka. Meme ata plasi mwota na jitise to yoka keno osala kili kambu. Intimidasyo ya pam pamba. Antuka pona kota na muzindwa makamboye. Na kosenga na bino ba fane tu obo zako sepela nangayi. Ba fane tu obo zako tala ba video nangayi chaque jour. Bino tu bo ba ya Europe wana ezala na Alemanye, France, Belgique, Suisse, Finlande, Suède, Danemark. Dokiti na ba Grèce, ba Espagne, ba Portugal, eko matina ba Turquie, bino tu na ba Irlande, na ba Iceland, kuna na pesi bino tu, na ba Norvège, na pesi bino tu ba grâce à l'âme. Bana Amérique Latino, ezala na Chile, na Chili, ezala na nini na nini oyo na Brésil, Mexique, bino tu na pesi bino bamboti. Po ba message za ko uta kote kuna nyoso pona ko encourager nga na ba WhatsApp. Bino tu na pesi bino bamboti. Ezala na Australie, Nouvelle-Zélande, na Chine, na pesi bino tu mbota grosso modo. Na Canada awa, en tout cas, merci pe ya tro na faso boza ko contribuer na succès ya chaîne na bino ya Chronique du Net TV. En tout cas, na Afrique pe na Bosanité boza ebele surtout Olivier Mbungu na pesi yo bamboti. Continue toujours bongo. Kala mingi tena kubanda ko poster ba art na yo na chaîne oyo mukoloko tinde langa na ko poster yango pona to salisa na ko sala ba promotion ba ya ba artiste na biso congolais. Awa na otiko loba ba komba wana esila parce que muto ya ganyaka komba azati. Muto ya ganyaka komba surtout ya net azati okoloba oya koloba oya koloba oya koloba oya kokinde kozonga ba. Na Kamerun awa Fali Poupa na Kamerun, makamu nini utiko salima na Kamerun. Po yo, lobi yonde yo, oyonde pomba, yonde soki nenge nini. Ba utiko beta yo, defwa, ezat mbala moko teba, beti yo defwa. Mozalaki oblige koleka na nini na chaîne, paske ko beta na soya, ko sala pi kontine na publicite. Omoni tifaso ba buwake laki oba makambu. Osalaki nini, po yo so muto asali yo ko sa charge. Esprit ya ya mobali za la kabongo tina pesa kio konse na ba video mususu uzala neti ba vientoni vientoni aloba za nkoi makamu nyoso asala ka eza ya kinkoi ya ki lideri pendozo santiri ka mwana mobali alali wana andi makadefeti te azala ka tujuru wana ebiko komunike na population na ba eta nyoso ebiko komunike meyo eta d'esprit ezate o perdre pouvoir kaka boye
je me casse. Basala kabongo et puis baware mutaza ko yebisa bino kya sala ki erreur boza ko benga ko intimider mutu. Oko intimider nga na likambo nini? Ofanda ka wapi? Tokutana wapi? Oyebinga na likambo nini? Oko beta oza siko ko beta nga so tokutani. Mwana mobali oza ko loboko beta ye. Nana bokutana te. Nana oyebi pe force na ete oko beta kaka. En tout cas, Congolais, bon continuer à bongo, mais réalité, kotika la réalité, vérité, kotika la vérité. Intimidation, yangona, intimidation, mi balé déjà na la kisibino ke, eza nango maya moto, eko tumba, nango elamba te. Fali, makamboza ko sala, eza makamoko ya bizarre. Kaka na Kameru wana kolakisa ke oza sans esprit, obenga mo, oba na koloba, Ero yoki kosera ya fere gola echoué, deuxième kosera ya Abidjan, Zaché est tombé. Parole à boye. Age ya papa mukoneti yo. Un leader de masse. Ozo yo kamakamu yo, oza leader ya masse. Ozo lo banano, olobaki deja makambu. Ako kidnappé batu na be mission. Leloz, obenga olobaki sous bawaro à l'attaque. Baba parole wana, ba parole wana. Lelo tko loba Zaché. Bango sika bakomi kozwa basaleli ba parole oyo za ko koloba oza ko lase bango baza kozwa pona ko nini ko developer yango boza ko bosa na makambu ebele mutu oyo abi penda aza mutu ya charisme abi makambu aleka pena banzela ya nini ya losambo Zaché wana azake enomu riche pe mutu ya vision na bible babenga ke mutu azaki na ba vision mutu ya ba vision pe riche lisusu. Basika mutya ba vision azala ki riche zaki na ba makambune ebele yango apesa ki batso ki ba 10 fois 10 fois makambuna e oyo azeko zongisa 10 fois doka azala ki riche mutya charisme yango na mbona ka pe fere riche mutya na 3 niveau na ndako yo fali oza na ndako no eza wapi toke de pe totala botika ba komba ya mike oyo eza na tinate po na realite soki pièce contre pièce fali oko kokate. Kala mingi tiyo basala ki nini, nini, dokumentaire pona bilo ba richesse ya fali, na ba cité de fleuve baza kolo baza na banda ku boye. Ba ken pia na basala ki ba tour banda ku eza, me mukolo Charlie Press ale akende ki na cité de fleuve, ezala ki nini, eloko ezala ki te, ti lelo, previa buka lupango pe etika la komona na te. Bonga ki bo kangisa mwana batu pururie, pona vérité parce que bino boza na poste la système ya komema ka lukuta ka libanda lukuta na public muto ya ba vérité bozenga kokangisa ye naza ko ebisa bino bagolwa na bagoloise aweza intimidation matungungu kaka maya mote ekotumba na ngwe lambate bo continuer na musalo boza ko sala pona ko pona progression ya artiste na bino oyo boza ko soutenir. Bo tika bato baza ko distraire bino. Ngana yaka kutala bani aza kusala balas na makamunyoto. Fali aza su na albome te. Aza na albome sur le marché. Bino boza na albome sur le marché te. Me boza na nzembu moko. Regarde mwa yango eza ko bundisa ye. Sika ebi soki bo bimisi nzembu mususu mi bale misatu. E riske ko limu isa ye. Aveke propuissance ya inos bipi azo ya na nzembu na ye lobi. Nzembu eza ko bima. Donke. Ekozala ekokomele kilo ko resiste na bamnani na promotion yango azolinga abuka penda abuka faire gola makamusa zako sala akazo kalikile ka faire gola awa na eloko na ezoka musanga erichota na betu ko bimisa album wa danger moye atake erichota na bezate poza moto na tembe goga moto na tembe azoko ka erichota na beti bazoko kayete bazoko kakolobela yete bazoko kakwatake yete parce que bayebi ke kuna eza moto oye bokosuka mabe kote kuna sika bayebi ke eza na mutu oyo alobaka mingi te yango bazako landela kaka fere gola po alobaka mingi te eloko na korapele bino lisusu naza korapele ponga naza mutu na rapela kabato lobby ba deux à trois ans passé ba réseaux sociaux ba chronique ya ba réseaux sociaux bazalaki mike bazalaki ebele penza te bao bazalaki wana bazalaki ka pona nani fali pupa pona fali me lelo eza na ba banani ba chroniqueur ya sikabaye bazamuke
ba vina bango tamu sape ezape muke mais bazako ningisa déjà batu bazako ningisa surtout ngamu tunazoya katikati nazako balase koto na balase kote kuna yango sika ba mbuta bazako sepela na ngai susu te ba ba vesa bazo sepela na ngai te demeure officielle ko benga ka kuana demeure surtout ko benga kanga pamba pamba te po nazana mutu na ndako ko benga kanga pamba pamba te tinda la soko tini message une fois deux fois na ba makambo sepe na ngote c'est bon mais ko benga ka penza penza mingi mingi za bien te bato bazana ba enregistrer na ba telephone nga deja ba ebani et pas moi si nga me yo de mer ko benga ka pam pam bate na Cynthia botika makamwana donc tuzana système oyo système ezana internet ezaya ko bangisa soki oza mwana mobali penza penza o comprendre makambo mais soza mutu oza lembele bakokweisa yo facilement yango mutu neti déplique ayeba déjà vision abanga ka mutu te inosbi ayebela vision abanga ka te eriche wata kutu mutona tembe abanga ka te mesika batu bebe ke fere gola lobaka taza mutu ya calme telema ke niveau neza likolo makasi batu miso baza kolinga badiembela sima na ye mais lelo batu ezana batu baye pona ko défendre pe couleur ya fere gola, couleur ya richota nabe, couleur ya déplique, couleur ya cappuccino, couleur ya nani ya nani motonate na lobby déjà na couleur ba inosbi ba bina filé sika po beta symbiose ba ngonso baza la ndenge moko neto komona sika ki est bon ki n'est pas bon pona ngana minicho a partir ba nzembo eza si le marché tozana album ya to cost de tozana mianji mi demo tozana Hollandi, tozana Regarde-moi, tozana ya album ya déplique, tozana Miel de So, akabakate pezali, ponanga, muto échoué pour le moment nanu, pour le moment, eza fali poupa, parce que album mubimba, banzembo za koyokana, eza banzembo ya featuring, pe ba featuring ya batu ya kilo, mais texte zéro, message zéro, mais ce qui est pas déplique, message qui toko, ba texte qui toko, rythme qui toko, nzembo qui toko. Côté à la pouga mouto alo ba sous, te kupo kuna ba nzembo na inyoso, c'est dit bon. Ok, côté à inosbi, yaza mouto ayaka na ba singe na eme ya kafu kafu, ya danger. Olandi, bat mouto nyoso ayebi ki ya ngonde, ezo kanga makambuti lelo. Mais regarde moi sika, na kotika na nga makambu, regarde moi na lo belangote, po deja to sito yebi soki makambu za nenge nini. Pour l'instant, en tout cas, bobanga te mutuazana makambu na yako sala, asala, makambu ya fali oyo pona ko intimidaka batu. Batu wana deja, soki botali pe bien, bazo kene na nini na apoje, bazo koma na suka na bango deja. Eko mitango batu misusu, jamais mutu atika la libela likolo, jamais mutu atika la likolo pour dibon, jamais. Ezalaka oye, okita. Tour na bango pe zo lekeza batu misusu nde bazo ya sika. Donc, bo continue kukosme ba album ya ba artiste na bino ba nani mianji mi demo boko somme musique ya Eritio Tanabe boko somme musique ya Déplique Pomba boko somme musique ya Eritio ya nani ya Miel de So boko somme musique ya Inos Biba Cappuccino boko somme bangonyo parce que bazoemba ma musique ya bien bazoemba kitoko bazana baso kitoko ba message ya kitoko na banzembo na bango en tout cas on est dans le beau et à suivre.